Praise the Lord. Alléluia. Et si katoza bandaku to telemi to bandi kotombo la mingongo to kotonda nzambe pona ngolu o susu ya koya na ngomba ya mabondeli na ngomba ya biyano ngomba ya lobiko ngomba ya kokangolama tombo ya mingongo tonda nzambe poeta memio na ngomba oyo amatiso na ngomba oyo poete abikisa yo amatiso na ngomba oyo poete akangola yo amatiso na ngomba oyo poete alongola ngomba nyonso etelemaki liboso na yo papa to tondi yo o Dieu pona pokwa elelo o ezali ngomba ya guérison ngomba ya délivrance ngomba ba réponse na ba prière na biso kolo biso na présence na yo wana to na ngomba lelo oh Dieu tozo kita na ngomba o transformer transfigurer kolo tika etelo komoko ya sika esale malisusu na pokwa lelo wana to matina ngomba na yo kolo obengi biso na pamba te obengi biso likolo ya ngomba oyo kolo po tozo na eloko moka kosana na bomo na biso kolo tika ete ngomba oyo ebota biyano ngomba oyo ebota ba guérison ngomba oyo mabondeli ebota ba délivrance na kombo na Yesu papa tia liloba na monoko ya mosali na yo liloba ya bokangolami liloba ya lobiko eya na direction na ngai na pokwa lelo tika ete oh Dieu requête nyonso oyo kozala présenter na ngomba oyo ezwa réponse rapide au nom puissant de Jésus kolobiso yo merci pour toza déjà awa molimo santu na nzambe zwa contrôle absolu netola kombo ya Yesu Masia pe moto nyonso azwa oyo itatoli papa de tondio merci pour na oza prêt à kosana pokwa lelo kombo no mosante pambolama merci merci et merci au pepi maboko esiko zali otondi nzambe pour etazali déjà prêt ya kosala bolamu c'est dans le nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié tobeteli ko maboko makasi wana to zali ko kumisa nzambe longo na chorale. Alléluia. Tokobi kobetela Yesu maboko maboko maboko. Alléluia. Mokote akokani na yo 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 mokote akokani na yo. Il n'y a point de Dieu comme Jésus, il n'y a point de Dieu comme Jésus, il n'y a point de Dieu comme Jésus, il n'y a point de Dieu comme Jésus. Oh, bobele yo Yahweh, bobele, oh, bobele yo, yo Yahweh, bobele yo, bobele yo, Yahweh, bobele yo, bobele yo, Yahweh, bobele yo, oh bobele yo, Yahweh, bobele yo, bobele yo, Yahweh, bobele, oh bobele yo, Yahweh, bobele, oh bobele yo, Yahweh, bobele yo. Tobeteli Yesu milolo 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 milolo. Alléluia. Maboko
maboko. Oh Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama Yahweh. Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Oh Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama Yahweh. Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh. Yahweh na boboto sanjolama. O salaki mokili na lolenge na yo. Yahweh na boboto sanjolama Yahweh. Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Oya solo toko benga maseko banana nzambe. Ya solo toko benga maseko banana nzambe. Olibela toko benga maseko banana nzambe. Ya solo toko benga maseko banana nzambe. Oya solo toko benga maseko basali na nzambe. Ya solo toko benga maseko banana nzambe. Kolo Yesu eyo nde nzambe na nguya. Kolo Yesu eyo nde nzambe na nguya. Kolo Yesu eyo nde kosi na Yuda. Kolo Yesu eyo nde nzambe na nguya. Oya solo toko benga maseko banana nzambe. Ya solo toko benga maseko banana nzambe. Olibela toko benga maseko banana nzambe. Ya solo toko benga maseko banana nzambe. Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh kumama. Otongo etana butu weinda kimbo na nzambe yetonzi mokili kumama Yahweh. Yahweh, Yahweh kumama. Kumama Yahweh, Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Tobineliyo kumama. Tobineliyo kumama. Tokumisiyo kumama. Tokumisiyo kumama. Tobeti maboko kumama. Tobeti maboko kumama. Tobeti maboko kumama. Tobeti maboko Na yembeliyo Yahweh kumama kolo nanga. Nakumisiyo Yahweh kumama kolo nanga. Netoliyo Yahweh kumama kolo nanga. Kumama Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yemba nzambe malamu. Zamba zali malamu zambe. Nzambe malamu. Zamba zali malamu zambe. Zali malamu. Zamba zali malamu zambe. Tonza nanguya. Zamba zali malamu zambe. Tonza bolingo. Zamba zali malamu zambe. Yahweh na biso. Yahweh, Yahweh. Atonda nanguya. Yahweh, Yahweh. Yahweh na biso. Yahweh, Yahweh. Atonda bolingo. Yahweh. Nzambe malamu. Zamba zali malamu zambe. Tonza nanguya. Zamba zali malamu zambe. Tonza bolingo. Zamba zali malamu zambe. Yahweh na biso. Yahweh, Yahweh. Atonda nanguya. Yahweh, Yahweh. Oh yemba yemba yemba. Yemba yemba yemba. Yemba yemba yemba. Yesu mokonzi. Yemba. Yemba yemba yemba. Yemba yemba yemba. Yesu yo bolingo nanga yo. Hallelujah. Yesu yo bolingo nanga yo. Hallelujah. Oh Yahweh nanga. Tikana yembela yo. Oh Yahweh nanga. Tikana kumisa yo. Yemba yemba yemba. Yemba yemba yemba.
Let's lift up our voices and exalt the name of the Lord. totomboli mingongo na biso pe tokomisi nzambe Give glory to his holy name. pesa nkembo na kombo na ye Exalt him tonight. exalte na pokwa lelo Exalt him exalte ye who rides upon the heavens by his name, Jah. oyo azali kobelema na likolo komoni ezali Jehova. Exalt him, exalt him. Tombola kombo na ye Exalt the Lord our God. exalte komo nzambe na biso. His work is perfect. Misala na ye ezali parfait. His ways are just. Banzela na ye ezali sembo. He is a God of faithfulness. Azali nzambe ya fidelité There is nyonso. no injustice with him. Eza na injustice moko te. There is no unrighteousness with him. Eza na injustice moko te. Father, we thank you. Papa totondi yo. We praise your holy name. Tokomisi kombo na yo. In Jesus' mighty name. Na komo na nguya na Yesu. Amen and Amen. amen. Pe amen. Father, Papa tonight, na pokwa lelo. as we gather to pray, Wana tosangani pote tobondela. by your spirit, Na molimo na yo. lead us in prayer Yebana kotambwisa biso na losambo. and bring answer to every heart desires Pe pesa o ezali biyano na posa motema moto of your nyonso. people Ya libota na yo. by your great name. Na kombo na yo monene. In Jesus' mighty name. Na komo na nguya na Yesu. Amen. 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 It is my year of breaking C'est limits. mon année de briser les limites. Amen. Amen. This is a mountain of prayer, Ezali ngomba na biso ya losambo. mountain of healing and Ezali pe deliverance. montagne ya guérison pe délivrance. And tonight we'll be looking at prayer, praying answer, expectant prayer. E pe na pokwa lelo tozali kotala kosala libondeli oyo etondisami na bozeli. Praying answer, expectant prayer. Ezali kosambela losambo oyo ezali na bozeli. We're going to be looking at the book, the prayer of Elijah Tozotala prière ya Eli in 1 Kings chapter 18, verse 41 to 46. na 1 roi chapitre 18 kobanda verset 41 kino na verset 1 46. Kings chapter 18, 1 roi chapitre 18 from verses 41 to 46. kobanda 41 kino na verset 46. And Elijah said unto Ahab, E pe Eli ayebisi Akab. get thee up, Alabi telema eat, Lia. and drink, pe mela. for there is a sound Po ete ezali na makelele. of the abundance of rain. Oyo ezali kotalisa oyo ezali mbula monene. Verse 42. Na verset 42. So Ahab went up to eat and to drink, Akabi amataki po te alia pe pe amela. and Elijah went up to the top of Carmel, Kasi Elia ya amataki likolo na ngomba Carmel. and he cast himself down upon the earth E pe yebaki na kotandama na se na and mabele. put his face between his knees. Pe atalisaki elongi ne na kati ya makolo. That's an extreme position for prayer. Wana ezali position extreme po na losambo. And said to his servant, Pa yebisi mosali na ye. go up now, look towards the sea. Mata siko tala kuna na ngambo ene bale. And he went up and looked and said, Pe ya amataki pe alobi. there is nothing. Eza ne lokote. And he said, go again 7 times. Pe ayebisi ekende lisusu mbala sambo. And it came to pass Pe azongaki. at the 7th time Pe na mbala sambo. that he said, Wana lobi. behold, Tala sikoyo. there ariseth a little cloud out of the sea. Eza na lipata moke ezali kobele malikolo ne It's bale. so small like the hands of a Ezali man. moke lokola loboko ya moto. And he said, go up, Alebi mata. say unto Ahab, Yebisa Akab. prepare your chariot Bongisa bampunda na and yo. get it down, Epe yo kitambangu. that the rain stop thee not. Pote mbula ekanga na nzela And te. it came to pass Pe yakina kokokisa in the mo. meanwhile Na ngonga moke. that the heaven was black with clouds Ete and wind, likolo kangamaki pe mbula ningaki and there kita. was a great rain. Pe mo pepa makasi ezalaki. And Ahab rode, Pe mbula makasi kitaki pe Akaba and mataki went to likolo na mpunda. Jezreel. Pe yakendeki na mboka And the Israel. hand of the Lord was upon Elijah, Pe loboko na nzambe ezalaki likolo and na he gathered Elia. up his loins Pe yakangaki loketo na ye na and ran singa. before Ahab to the entrance of Pe ye Jezreel. akimaki liboso na Akab kino na entrée ya Jezreel. Amen. Amen. Now, before I go further, let me say this Avant na pousse na liboso by kokende. way of preamble. Na bana koloba na What tina is the préambule. purpose of praying when answers are not being expected? Tina losambo ezali nini soki eyano na o ezali attente ezali kotalisa te. But many times, Me bambalebele that's what believers do. yango nde ba Kristo bazali kosala. Many people pray without expectation of an answer. Ebele na bato bazali kobondela sans que bazala attente te prière na bango kozala exaucer. Is that true? Yeah, Akoloba, it's true. Eza vrai? Oui, eza A vrai. lot of people pray and they don't expect answer to their prayer. Ebele na bato bazali kobondela kasi bazali kosatendre te The na question réponse is na ba réponse why? na prière na bango. Problème ezali siko yo le Maybe to pourquoi. convince others that they are pious. Peut-être que te convaincre mamso bazali ko douter. People pray so that other people will see them praying. Bato musu bazali kobondela pote bato musu bamona bango ki bazali
kobondela It is grandstanding. wana ezali kotelema po te bamona yo kaka Just keeping appearances. Let people know that wana I'm ezali praying. kaka apparence ya pambo ezali kotelisa bamona nga nazali Let people know kobondela I'm a kaka prayer warrior. oh bato bayebaki nga nazali un guerrier de la prière So they're just keeping appearance of prayer. bango bazali kobomba ezali apparence ya prière They don't expect answers. bazali kosattendre te na baréponse Or maybe to conform to a religious dogma or a religious duty. bamosusu bazali kose conformer kaka na badogme religieux ou bien na badevoir religieux When people are in church and you say, rise up and let us pray. ntango bazali na église bato balebi totelemi tobondela Yes, they will rise up, ya solo bakotelema but they are not praying. me bazobondela te It's not everybody that is praying. eza moto nyonso nazali kobondela It's not everybody standing up in church that is actually praying. eza moto nyonso akotelema na église mpona bondelaki So azali a lot of kobondela people pray in quotes ebele na bato bazali koprier entre guillemets as a religious duty. lokola un devoir religieux Shout hallelujah. tanga alleluya When you look at them, they are just opening their mouth and closing it. ntango ozali kotala bango bazali kofungola monongo na bango mpe bazali kokanga As if they are chewing something. They are not really praying. lokola bazali komashe eloko en réalité bazali koprier te So for instance, in the book of Acts chapter 12, par exemple na acte chapitre 12 those guys were praying. balingama na bazali kobondela They were praying for Peter. bazali kobondela mpo na That pierre Peter was going to be released from the prison. ete pierre azala libéré na prison James had just been killed by Herod, et jacques azalaki déjà tué par hérode and he was kept in prison. et puis azalaki gardé en prison But the church started praying. The church didn't pray for James. mais église ebondalaki ti mpo na jacques So Herod took James and killed him. hérode akangaki jacques mpe abomi ye And when Herod knew that, okay, this thing is very pleasing to the Jews, mpe ntango hérode amonaki ezali kosepelisa so why? bajuif Let me take Peter. So he abi took mpo Peter nini te also. nakangi mpe pierre lisusu And the Bible told us they were the days of unleavened bread. mpe bible ezali koyeba ezalaki mokolo ya pain sans levain So he put him in prison, delivered it to 4 quaternions of soldiers mpe ye akangi ye na boloko mpe atie bamampinga bazinga ye to keep him, intending that he will kill him after Easter. mpo ete abongisa koboma ye na But nsima ya look at pâke verse 5. mais tala verset 5 Peter sikoyo therefore was kept in prison. pierre azalaki gardé dans la prison But prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Amen. kasi losambo ezalaki komata ntango nyonso epai na nzambe mpo ete nzambe akangola ye Pray. bango bazalaki kobondela And then the night before the morning that Peter was going to be killed, butu oyo epresedaki ntongo esengelaki baboma pierre God sent his angel nzambe atieni ange na ye and smote Peter by the side. mpe abeti petelo na Peter was mapeka sleeping between 2 soldiers, pierre azalaki kolala katikati na bound bapinga with mibale chains, and the keepers were before the bakangi door. ye na bashene mpe bamosusu batelemaki na That was an inescapable babatela ye. imprisonment. wana ezalaki emprisonnement Then moko the angel of the Lord possible came te. in, ote ange ya nzambe aye tapped Peter, ye alamusi ye and told him, follow me. mpe ayebisi ye landa Light ngai shine through the prison. pole yango engengi na kati ya His boloko chains fell off. mpe baminyololo ne ekwei Peter rose up pierre atelemi and followed him. mpe alandi ye Amen. Amen. Arise quickly, he said. mpe atelemi And alobi his chain fell off. And the angel said unto him, get yourself, bind your sandals. mpe ange alobi biso ezwa nyonso ezali ya yo lata Cast your basanda na garment yo about you. It's cold outside. mpe lati elamba na yo mpe bima And follow me. mpe landa ngai You're not leaving anything here. abi okotika eloko moko te awa Listen. yoka What God will do in your life this year, oyo nzambe akosala na bomona na mbula it will oyo be a perfect miracle. wana ekozala un miracle parfait There shall be nothing left oyo undone. ekozala eloko moko te kotikala oyo esalemi te There shall be nothing left undone. ekozala eloko moko te kotikala There shall esalema be te nothing that God should do in your life that is left undone. ekozala eloko moko te kotikala bomo te nzambe Yours asala shall yango be a te perfect miracle. ya ye ekozala miracle ya mobimba In the name of Jesus. na kombo na nguya na yesu Shout hallelujah. ganga aleluya And so, mpe Peter came out of the prison. pierre ye abimi na prison Gates were opened. epe baporte And when efungwamaki Peter made it outside, mpe ntango pierre ye abimi he said libanda to himself, now I know truly the Lord has sent his angel. sikoyo nayebi to ete deliver nzambe me. atini ange na ye mpo ta delivre And ngai so he headed in the direction mpe ye apoursuivaki direction wana of where those people were praying for na him. bisika nini balingami bazala kobondela mpo na ye He came to the house of Mary, the ye mother aye of na John, ndako ya marie whose son mama name ya was jean Mark, oyo mwana ye mosu where azalaki mark people were gathered praying for him. bisika bato asanganaki bazala Peter kobondela mpo knocked na at the ye door of the gate. pierre ye abeti na ekuke Rhoda came out and answered the call. mpe rode ye aye afungoli mpo te And when he arépondre saw Peter, ntango amoni pierre Rhoda was so overwhelmed with joy. rode ye She didn't open the atelemisamaki na door. She sengo ran back. ye afungolaki porte te azongi lisusu And she went and told them, mpe ayebisi bango
Peter is at the gate. Pierre aza na porte. And they told him, you must be crazy. Bisi yo za liboma. You are beyond yourself. Yo oza kuta How can ko Peter come out of prison? Le ngene ni Pierre ko bima na Now the prison. question is, why were they praying? Sikomo tuli ezali pona bazala ko bondela pona nini? You mean they were praying not expecting the prayer to be answered? Yang zali ko tali sete ba eske bango bazala ko bondela sambo te o bazala The kina people bosenga praying kondima told the bazala lady who told them your prayer be answered. They told her you are mad. Epe moto oyo aye ko ebisa bango etelo sambo na mino yanola mi ba ebisi ekoza liboma. Amen. Amen. So people pray Bato bazali ko bondela to keep appearances. pona babatela kaka apparence. People pray as a religious duty. Bato bazali ko bondela lokola devoir religieux Or maybe just for optics. ou encore tout simplement par optique. Optics. Tout Just, simplement par optique. you know, for people to say he's a man of prayer. Ah, au monde apôtre bato ba c'est un homme de Just for prière. optics. Ouais, les cas Not optique. expecting answer. Ezali But ko satana an na réponse answer te. expectant prayer must have the following ingredients. Mais prière o sengeli e ya no la mo sengeli za na ba ingrédients oyo. Number one, Ya liboso. it must be faith-based. Et sengeli eza la basée sur la foi. James chapter 1 verse 6. Jacques chapitre 1 verset He 6. said, but let it ask in faith, Abi tikete asenga na kondima. nothing wavering. Ya ayeba na koninga na For te. he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Azali ko beta temba azali lokola mbonge na mai o azali koninga na tango nyonso na The mopepe. prayer that must be answered must be based on faith. Lo sambo sengeli ya no la sengeli za la basée te Faith. fani sama na kondima. In the indisputable power of God to answer. Kondima na nguya te pe na makoki na nzamba ekoki ko beta Faith tembe in te. the firm belief that there is nothing God cannot do. Kondima oyo ezali ko telesi ete nzambe azana makoki kusala nyonso. Faith that God answers prayer. Kondima oyo nzambe ayanolaka mabondeli. Shout hallelujah. Danga hallelujah. It must also be fervent. Esengeli pe ezala fervent. James chapter 5 verse 16. Jacques chapitre 1 verset Said, for the 16. fervent prayer of a righteous man availeth much. Albi que la prière fervente du juste Incidentally, this scripture was actually talking est d'une about grande efficacité. the encounter of Elijah here in 1 Kings chapter 18. When tu allez côté la rencontre, il y a Élie dans 1 roi chapitre 18. Elijah prayed Élie a bondelaki. that it must not rain. Et mboule And koyate. 3.5 years it did not rain. Pendant 3 ans et demi mboule no And he kakite. prayed again that it should rain. Pe ya bondelaki pote mboule no And kakite. rain came. Pe mboule no And the kakite. Bible told us the effectual fervent prayer of one righteous man Pe Bible za kote se peut lo sambo ya moyenge beneza na nguya nyonso. availeth much. Eza na nguya makasi. And it must be based on the revealed will of God. Pe lo sambo ya bongo esengeli ezala basé sur la révélation de la parole de The Bible Dieu. tells us if we ask anything according to his will, what does it do? Bible ezali It kola answers us. ceux qui bozali kosenga nyonso na sima ya volonté na ye It azali must be koyebela based biso. on the revealed will of God. Esengeli ezala basé sur la révélation de la parole de Dieu. And fourth, it must be a prayer of importunity. Pe 4 esengeli ezala basé sur l'opportunité divine. What do I mean by importunity? Wala ezali opportunité ezali nini? Not giving up. Ezali ko abandonner te. When it even seems that the answer is not forthcoming. Eh bien, ce qui est total, c'est net réponse ezali koyate. If it is based on the word of God Ce qui ezali basé sur la and parole the de answer Dieu. is not forthcoming, Et réponse ezali koyate. then pray the prayer of importunity. Don't give up. Wana sala prière moko ya Jesus opportunité. said, ask until your joy be filled. Pe yo senga puete le sengo na yo etondisama. Jesus spoke a parable in Luke chapter 18 verse 1. Na Luc chapitre 18 verset 1. And he spake a parable unto them to this end. Et pe ya talisi bango parabole wana. What end? That men ought always to pray and not to faint. Oyo bato sengeli ba bondela balemba te. And in verse 2, what did he say? Pe yembele There was likolo. in a city a judge which feared not God nor regarded man. Il dit il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu, qui n'avait d'égard pour personne. Amen. Amen. And in verse 3. And there was a widow in that city, and she came unto the king, saying, avenge me of my adversary. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi vengeance contre mes adversaires. But he would not, for a while, answer her. Pendant longtemps, il le refusa, mais ensuite il dit lui-même, But afterward he said, il dit lui-même, within himself, en lui-même, although I don't fear God and I do not regard men, quoique je ne craigne point Dieu et que but je n'ai if I d'égard pour don't personne, answer this woman, néanmoins parce que cette veuve she will weary me. m'importune, je lui ferai justice, She will keep troubling me. afin qu'elle ne vienne pas sans She will cesse, weary me by her request. qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. So let me answer her. Tika na ya nolaye. Shout hallelujah. Gang hallelujah. And Jesus said, Pe- hear Yesu what the alobi. unrighteous judge said. Ali, tala kutu juge Very unique wana unrighteous. azali koloba. Azali unique. How about the Lord our God? Ah,
the judge of all the earth. Le juge de toute la Will he terre. not answer his own elect who Ye cry out to him day and night? akovenjete ba élu na ye bazali ko Though he bears long with them, will he not answer them? oyo ya koyanola bango te. He will answer them speedily. Ya koyanola bango na lombangu. Shout hallelujah. Ganga He hallelujah. will answer them speedily. Akoyanola bango rapidement. Amen. So Amen. keep praying. Ko bana ko bondela. Keep praying. Ko bana ko bondela. Keep knocking at the door Ko bana ko beta ne until your kuke. joy be filled. Kino esengo na yo etondisama. And number 4, Quatrièmement, it must be a prayer. Number 5, rather, it must be Cinquièmement. backed up with thanksgiving. Esengele la soutenir par les actions de grâce. Backed up with thanksgiving. Esengele la soutenir par les actions de Ephesians grâce. chapter 4, verse 6. Ephésiens chapitre 4 So be verset 6. careful for nothing, Alabi bo yeba na kozala yiki yiki te. but by prayer and thanksgiving, Bo mitungisa by matela prayer makambo and nyonso. supplication with thanksgiving, Kasi na action de grâce na ba let your supplication. request be made known unto God. Bo tali so zele ba pose mitela mele pa na Nzambe. Let your request be made known unto God. Tikete ba pose na bino eyi tali sa me pa na And then the Nzambe. peace of God that passes all understanding. Pe kimia na Nzambe oyo zali kolekela boyebi nyonso. Amen. Eko ba na Will kobatela flood bino. your soul, your heart. Eko ba na kotondisa So mitema don't na be bino. careful for anything, Yango yeko mitungisa but te by po na eloko prayer nyonso. and supplication backed with thanksgiving. Kasi na ba prière na ba supplication otondisi yango na ba action de grâce. Amen. Amen. And 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. 1 Thessaloniciens 5 verset 18. Amen. In Amen. verse 16 it says, rejoice in the Na Lord. verset 16 ezali koloba bo sepela. Amen. Amen. I said rejoice always. Pe na lebi bo sepela tango nyonso. Amen. Amen. And then he said in verse 18, Pe na verset 18. he said 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. 1 Thessaloniciens 5 verset 1 18. Thessalonians 1 chapter Thessaloniciens 5 verse 18. verset 5 chapitre 5 verset He 18. said in everything give thanks. Abi rendez grâce en toutes For choses. this is the will of God in Christ Car Jesus. c'est à votre égard la volonté de Dieu en Concerning Jésus-Christ. in everything, En not in toutes something. choses. Na Give nyonso. thanks. Na Give ndambo thanks. te na nyonso to na Even when Nzambe. where your answer is yet on the way. Ata soki losembo na bino ezali na nzela. What is faith? Kondima ezali nini? Faith is thanking God Kondima ezali kotonda for Nzambe. an answer that you are yet to receive. Pona losambo oyo oza sur le As point ya if the kozwa. answer is already given to you. Lokola kaka réponse nesi So keep epesemeli giving yo. thanks to God. Ko bana kotonda Nzambe. Keep rejoicing in our God. Ko bana kosepela kati na Nzambe na Keep biso. exalting his holy name. Ko bana ko exalter kombo na ye. Shout hallelujah. Ganga haleluya. Shout hallelujah. Ganga haleluya. So now Elijah became the only hope of Israel Elia komaki la seule espérance ya Israël. after a 3.5 years of drought. Après 3 ans et demi à sécheresse. But for the cycle of drought to be broken, Mais pour na cycle ya sécheresse ne la briser. he had to pray. Asingelaki ne ko bondela. To break the cycle of dryness in your life, Pour na ko briser cercle, to pe cercle. you have to pray. Il y a sécheresse na vie na singeli To prier. break the cycle of non-achievement in your life, Ko briser cercle, il y a kozanga accomplissement na brethren, vie. you have to pray. Balinga me singeli obondela. To destroy the ancient strongholds in your life, Ko bebisa ba forteresse ancienne na vie na yo. you have to pray. E singeli na yo ko bondela. To disarm the gods that vow that you must serve them. Ko désarmer banzambe balapinda yo You salela need to bango. pray. E singeli obondela. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5 2 Corinthiens 10 3 à 5. said, though we walk in the flesh, Ata ko tozo ko tamba we na do not suni. war after the flesh. Tozo bundate na sima na The suni. weapons of our warfare are not carnal, Pote bibundeli na biso kati na but tumba mighty ezali en through God to the sunité. pulling down of Kasi strongholds, ezali ya nguya kati na nzambe mpona kokwayisa makanisi. casting down imaginations and every Kokwayisa idea that exalts mayele. itself Pe nyonso eli kotombola against the likolo na knowledge of God, and boyebi bringing to na nkolo captivity Yesu. every thought. Pe koyeba na kokangisa To makanisi the obedience nyonso. of Christ. Eba na kotosa So there are Kristo. ancient mountains Eza na mamontagne ancien. that must be pulled down. Oyo esengeli The ekweyisama. mountain has said to your grandparents, no way. Bangomba oyo eyebisa baboti na yo pokoleka te. The mountain has said to anyone in your bloodline who has ever tried to make it, Bangomba oyo etelemela moto nyonso alingi areusir na ligne na to yo. pull that mountain down, you need to pray. Kokweyisa bangomba na esengeli obondela. Shout hallelujah. Ganga haleluya. Break the cycle of non-achievement. Kobebisa cycle ya The tree kozanga of accomplissement. non-achievement. Nzete ya non One accomplissement. step forward, several steps backward. Un pas en avant, 7 pas en arrière odosala. Amen. Amen. You need to pray. Esengeli obondela. The stronghold in your family, Oyo ezali forteresse ya famille na to yo. destroy it, you need to pray. Kobebisa yango esengeli obondela. Nothing changes except we pray. Eloko mongo te changeaka excepté obondela. So Elijah was faced with a famine 3.5 years. Eli azala ko faire face na famille ya 3 ans et demi. There was famine in the land. There was dryness everywhere. There was Ezalaki na hopelessness famine, everywhere. sécheresse, désespoir bisika nyonso.
But Elijah refused to take no for an answer. Mais Élie a boyaki non comme réponse. In verse 41 that we read, 1 Kings, chapter 18, verse 41, Dans verset 41, 1 roi chapitre 18. he said to Ahab, the king of Israel, Et puis Élie a dit à Akab roi Israël. in faith, Abina kondima. rise up, eat and drink, Tellement mata lia for there is pemela. a sound of the abundance of rain. Po tezana makelele zo tel sambula You makasi. know what? Even when there seems to be no answer, Oyebi ata soki tel sineti réponse ezate. keep speaking. Koba na koloba. Amen. Even when there seems to be no answer, Ata soki tel sineti réponse keep speaking ezate. as if the answer already is Koba na obtained. koloba lokola kaka That is réponse the language epesemelio. of faith. Wana ezali langage Not ya a single foi. cloud in the sky. Eza kaka lipata mukete na But mpete. the man of faith said, I can hear the sound of the abundance of rain. Me mutu na kondima zali koloba na zoyo kama kelele zali kotelisa mbula makasi. Some people will say, Pastor, but I've not seen anything. Bato nisi bakoloba pasteur na zo mone lokote. Why don't you speak the language of faith? Pona nini te yo employer I langage ya can foi. hear the sound of the abundance of rain. Na koki koyoka lokito ya mbula I makasi koya. can hear the sound of the abundance of rain. Na koki koyoka lokito ya mbula I makasi. can hear the sound of the abundance Na of rain. koki koyoka lokito ya mbula You makasi. keep speaking that language. You Ozo keep koba speaking ko that déclarer word. maloba wana. The sound of the abundance of Ozali rain. lokito ya mbula makasi. Nothing, not a single cloud in the sky. O ezata kona lipata moko te likolo. Shout hallelujah. Dang hallelujah. And then in verse 42, he told his servant, Na verset 42 bisi now musane. go and check in the direction of the sea. Kende siko tala na ngambo ne bale. Amen. Amen. Go and check in the direction of the sea Kende ko tala siko na ngambo ne bale. and see what happens. Peter ne zali ko But he salema. threw himself on the ground Me ye amitanishi na and mabele. couched in an extreme position of prayer. Pe ye amipesi na position makasi na I'm losambo. telling you, it's an extreme position. Na mshimino ko tia mbunzu na Went sena down, ba genu. put his head between his knees. Yo ozi mbunzu na yo tuti yango na ba genu na yo. That is an extreme posture. Wane zali position moko extreme. Intense, fervent. Wane zali ferveur. And then he began to pray Pe ye bandi ko bondela. and told the boys, go towards the sea 7 times. Pe bisi mo sene kende na ngambo ne bale 7 fois. Go. And the Kende. man remained there. Pe ye atikala And on the kimono. 7th time, the guy came back and Pe said, 7e fois aya ibisi. I saw a small cloud Na moni lipata moke. like the fist of a man. Lokola loboko ya moto. And God said, and Elijah said, now Pe Eli alobi. tell Ahab, Yebisa Akab. he should run towards the city Jezreel Ye apota mbango wake na so mboka that this rain Israel. does not stop him. Po ete mbula oyo ekanga And ete. himself carried himself Pe ye amitelemisi. and fled Pe abandi kokima mba. because the cloud came, the wind came, Po ete lipate komaki monene pe mopepe and the makasi. rain came. Pe mbule yaki. I speak to someone here tonight. Nazali kosakolela moto moko na poko An lelo end awo. has come to the dryness in your life. Suka ekomi na bokauki na vi na yo. An end has come to the dryness in your family. Suka ekomi na bokauki na libota na yo. An end has come to the dryness in your business. Suka ekomi na bokauki na mombongo na I yo. can hear the sound of the abundance of rain. Nakoki koyoka lokito ya mbula makasi. I can hear the sound of the abundance of rain. Nakoki koyoka lokito mbula makasi. Elijah knew what God had said, so he spoke in faith. Eliya ebaki nini nzambo alobaki yango nazali koloba na kondima. In the book of 2 Kings chapter 7 verse 13, Na 2 Rois chapitre 7 verset 13. this was the promise of God. Wana ezalaki promesse ya nzambe. God said, if I shut up heaven, Nzambe alobi soki nakangi lola that there be no rain, po ete mbula enoka te. or if I command the locusts To pe soki napesi to motindo destroy the land, na oyo ezali banyama or if I balia send pestilence amongst my people, babebisa mokili to pe natindi if I peste send pestilence, coronavirus, se nalobi peste coronavirus among my people. kati na libota na But ngai verse 14, if my Mais verset people, 14. if my people, me soki libota na which ngai are called by my name, oyo babengami na shall kombo na humble ngai themselves and pray bakoyeba na komikitisa mpe and seek bakobondela my face mpe bakoluka elongi na and ngai turn for their wicked ways, mpe bango bakopesa mokongo na then bazali will I mabe na hear bango from heaven, I will forgive wana their sin, nakoyoka bango uta likolo mpe nakolimbisa masumu na and I bango will heal their land. mpe nakobikisa mboka na And bango God said, now will my eyes be open towards this place, my ears will attend to every prayer that is made here. abi miso na ngai kofungwama sikoyo mpe matoi na ngai kozala attentif na losambo oyo ezali kosalema na esika So wana God has said in his word, nzambe alobi na liloba na if I ye shut up the heavens, soki nakangi if lola I command the locusts, soki nakomande or banyama open the sea for pestilence to come, to mpe nafungoli ekuki mpo na peste but if my people which are called by my name me shall call soki upon my, libota will oyo humble ebengami na themselves and nkombo na pray ngai bango bamikitisi mpe babondeli and turn for their wicked ways, I will mpe hear bapesi from mokongo heaven, na nzela I bango will mabe
forgive their sins and I will heal their land. nakoyoka bango te likolo mpe nakolimbisa masumu na yango mpe I don't know nakobikisa what mboka na has bango held you bound this year. nayebi te nini yango ekangi yo bambula nyonso I don't know eleki. what has kept you bound this year. nayebi te nini yango ekanga yo bambula ebele eleki. I don't know what has kept you bedridden this month. nayebi te nini yango azali kolelisa yo ntango nyonso basanza yo nyonso. But right now I speak to you. me sikoyo nasakoleli yo In the name of the Lord Jesus, na kombo na nguya na your yesu sins kristo are forgiven you. masumu na yo Rise elimbisami. up for that bed of affliction. telema sikoyo na mbeto ya maladi Rise wana. up for that bed of affliction. telema sikoyo na mbeto ya maladi No, wana. no, right this instance. obikisami sikoyo na ngonga In the oyo mighty name of Jesus. na kombo na nguya na An yesu. end has come to the pestilence. suka ekomi na peste An wana. end has come to the locust. suka ekomi na bangiamana bazali An kolia yo. end has come to the dryness in your life. suka ekomi na bokauki na vi na yo In the mighty name of Jesus. na kombo na nguya na yesu. In the mighty name of Jesus. na kombo na nguya na yesu. Earlier in chapter 18 we read in na 1 Kings na 1 roi chapitre 18 verse totangi 36. na verset 36 sikoyo. 1 Kings chapter 18 verse 36. 1 roi 18 verset And 36. it came to pass at that time, au moment de la at the time of the présentation offering of the evening sacrifice, de l'offrande, that Elijah the prophet came near and said, et le prophète s'avançait et dit, Lord God of Abraham and Isaac and Jacob and Israel, Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, let it be known this day that thou art God in Israel, que l'on sache aujourd'hui que tu es Dieu en and that Israël, I have done all these things according to your word. que je suis ton serviteur et que j'ai fait toutes ces choses par ta parole. Shout hallelujah. Gang alléluia, Shout hallelujah. gang alléluia. Listen, any confession of faith you made according to the word of God, Yoka confession nyonso osali na liloba na Nzambe. you are not speaking vain words. Ozali ko déclarer ma parole You are fente. challenging God to honor his word. Ozali ko challenger Nzambe po te a honorer liloba na ye. Every confession of faith that you make, Confession nyonso kondima osali. based on the integrity of the word of God, Ozali basé sur l'intégrité de you la are not parole de Dieu. speaking in vain. Ozali ko déclarer yango You are en vain. challenging God to honor his word in your life. Ozali ko challenger Nzambe a honorer liloba na ye na vie na yo. Shout hallelujah. Gang alléluia. So even when there is dryness around you, Ata soki eza na bokauki zinga na you are yo. permitted to declare according to the word of the Lord. Ozali permis à ko déclarer selon I la parole can de Dieu. hear the sound of the abundance of rain. Je peux entendre le son d'une abondante pluie. It doesn't even matter what is happening around you. Ezo ki peut yango kozele mazinga Right na now, yo. you are permitted to speak the language of faith. Siko ozali permis de déclarer le I langage de la can foi. hear the sound of the abundance of rain. Je peux entendre le son d'une abondante pluie. Our father, Bishop David Oyedepo, read from the scripture. Papa na biso le video ede po ya tangi ute na The makomi. light of the word of God came to him. Pe la lumière de la parole de Dieu He est liée. declared, I can never be poor. A déclaré je ne peux pas être pauvre. Those who ridiculed him. Bato o batiolaki batiolaki. But today, God has honored his word in his Na life. lelo Nzambe a honoré le wana na I vie na want ye. you to also declare, Na lingi yo po déclarer. like he did, I can never be sick. Lokola ya salaki je ne peux pas être I can malade. never be poor. Je ne peux pas être pauvre. I want you to declare it by faith. Na lingi yo déclarer yango I par la can foi. never be poor. Je ne peux pas être pauvre. Amen. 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 It is Amen. in the word of God. Eza liloba na Nzambe. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deutéronome chapitre 8 Thou verset 18. shalt remember the Lord your God, Abi yo kokanisa Nzambe na for yo. it is he that giveth thee power to Pwete get yenda wealth. pesaka yo nguya po Why? ozwa That he bosi. may establish his covenant which is swore unto the Pwete fathers. ye atalisi ya boyokani asalaki na batata na biso. You must remember, it is he that giveth thee power, Ese yenda yo kanisa power yenda to zali get wealth. kopesa yo nguya. Tope makoki ozwa So bosi. according to the word of God, you are permitted to declare, I Voilà. can never be poor. Selon la parole de Dieu, zali permis ko déclarer je ne peux pas I être don't pauvre. care what is happening today. Na zaki peti nzali ko sala malelo. God said it. Nzamba alobi I yango. believe it. Ngana ndimi That yango. settles it. Ezali établi. When God's word says it, Tango loba na Nzambe And you elobi yango. believe it? Yo ndimi yango. I declare it. O déclarer It yango. is settled. Ezali établi. Mockers are free to go about town and say, Bamokyo bazali libre bakende koloba he's nyonso speaking balingi. vain words. Ye azali ko déclarer Look at maloba him, he said pamba. he can never be Tala poor. ye azali koloba kozala Look at him, pauvreté. he said he can never be poor. Tala ye azali koloba kozala pauvreté. If you can never be poor, what is happening to you? Where are you now? Soki okoki kozala pauvreté ozali wapi Are sikoyo? you not poor? Est-ce que ça But pauvreté? God said, no, Mais Nzambe alobi that non. is not your bus stop. Wana ezali arrêt de bus You are na on yo. your way to my promised land. Oza sur la voie ya ta promise na yo. Shout hallelujah. Alléluia. So keep speaking the word of the Lord. Koba na koloba loba na Nzambe. Keep declaring what God has said. Koba na ko déclarer o Nzambe Faith alobi. is speaking and
and speaking God's word. kondima ezali koloba pe kotatola na nzambe Faith is speaking and speaking the word of the Lord. koloba ezali kotatola pe kotatola na nzambe Don't proclaim your situation. ko proclamer situation na yo The te situation you don't want. Don't say it. situation olingi te koloba yango te Don't say I'm sick. koloba te je suis malade God said not one inhabitant of the land will say I'm sick. nzambe alobi kokena habitant nationaliste que je suis malade Say I am made whole. loba je suis I guéri am healed. I am je delivered. suis guéri je suis délivré Everyone right now bedridden. moto nyonso aza na mbeto maladi I speak to you by the word of the Lord. nasakoli likolo na loba na nzambe Rise up right now from that bed of affliction. telema sikoyo na mbeto ya maladi wana Rise up right now from that bed of affliction. telema sikoyo na mbeto ya maladi wana In the mighty name of Jesus. na kombo na nguya na yesu In the mighty name of Jesus. na kombo na nguya na yesu In the mighty name of na Jesus. kombo na nguya na yesu They say your sickness is terminal. balobi maladi no ezali incurable No, it is not in the word of the Lord. te wana ezaloba na nzambe te You know what is written in God's word? obini ningo komene loba na There nzambe is nothing God cannot do. eza na eloko moko te nzambe azangama And kote he said kosala by himself, mpe alobi na ye he moko took away their sickness and their infirmities. ye amema maladi mpe By bokola biso himself, he took it away. na ye moko amema yango And then, of course, in the book of 1 Peter chapter 2, verse 24, mpe na 1 Pierre chapitre 2 verset by 24 his stripes ye were healed. alobi par ses meurtres vous You aviez are not going été to be guéri healed. You are being healed. okozala guéri te mais si By whose obikisama stripes ye were healed. na mapipi na ye He obikisama has deja made you whole. asi abikisa So yo rise up now and take your wholeness. yango wana siko telema mpe zwa sante Rise tota up na yo right now and take your healing. telema siko zwa guérison na yo Rise up right now and take your deliverance. telema siko mpe zwa délivrance na yo Everyone afflicted, moto nyonso aza affligé everyone held bound. moto nyonso akangami na se I declare the prison gates open. na déclare baporte ya prison efungwama Everyone held bound. moto nyonso akangama Everyone afflicted. moto nyonso aza affligé I proclaim the prison doors na open. proclame baporte ya prison In efungwama the name of the Lord na Jesus. kombo na nguya na The yesu prison doors are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison The efungwami prison gates are open. baporte ya prison You're efungwami made whole. You're made obikisami whole. obikisami You're made obikisami whole. In the obikisami name of the Lord na Jesus. kombo na nguya na yesu I want you to rise up and make this prayer. nalingi otelema posala libondeli oyo Every opposition on my way opposition nyonso na nzela na ngai to the fulfillment of the great plan of God for my life. oyo azali kotelema accomplissement plan monene na nzambe na vi In na the ngai name of Jesus, na kombo na yesu let that opposition be crushed. opposition wana ebebisami Father, papa every opposition on my way opposition nyonso na nzela na to the ngai fulfillment of your great plans for my life, contre accomplissement ya plan monene na vi na ngai let it be crushed now. tika ete nyatama In the sikoyo name of the Lord Jesus. na kombo na nguya na Lift up yesu a voice and declare tombola mongo na mpe déclare every opposition on my way, opposition nyonso na nzela na ngai human or demon, ezala humain to mpe right démoniaque now you are crushed. sikoyo nyatami In the mighty name of na Jesus. kombo na nguya na yesu Every opposition standing on my opposition way, nyonso eli kotelema na nzela na ngai I command you crushed. na komande yo nyatami In the name of Jesus. na kombo na yesu He said, the Lord shall bruise Satan under your feet shortly. abi yesu alobi akonyata satana Every se na makolo na yo kala opposition mingi from te hell, opposition nyonso ya every lifelo opposition of man, opposition nyonso ya bato you are crushed right now. onyatami sikoyo In the name of Jesus. na kombo na yesu Everyone standing on my way, moto nyonso ali kotelema na nzela na whether ngai visible or invisible, azala visible to I invisible pulled you out of my way right now. na nyati yo posika I na pull nzela you na out ngai of my way right now. kwesi yo mpe na Out bengana of my kosika na way nzela na to ngai destiny, nothing can stop me. naza na nzela va destine na ngai mpe Out of lokoba my- kote kostope ngai Onward march to destiny and nothing can stop me. penga nazotambola vers ma destine mpe lokoba kote Therefore, kotelema na every ngai opposition standing on my way, yango na opposition nyonso eza na I nzela na crush ngai you right now underfoot. na nyati yo I sikoyo crush you now underfoot. na nyati yo sikoyo na I makolo na crush you ngai now underfoot. na nyati yo sikoyo na makolo In na the ngai name of Jesus. na kombo na yesu Amen. amen You're going to pray. okobondela Second prayer. deuxième prière Every barrier
barrière nyonso whether visible or invisible, ezala visible te pe invisible standing on my path to destiny, ezali kotelema na nzela be na ngai vers la destroyed destinée. right now in the name of Jesus. Oh, ebebisama sikoyo na kombo na Yesu. Every barrier Barrière nyonso standing in my way, oyo ezali kotelema na nzela na whether ngai visible or invisible, ezala visible te pe invisible you are destroyed right now obebisami sikoyo in the name of Jesus. na kombo na Yesu. Now declare it. bana kodeklare Make yango proclamation. c'est la proclamation. Every visible and invisible barrier, Barrière invisible pe visible any visible or invisible barrier, barrière visible te pe invisible every barrier for the pit of hell, barrière kouta libulu na lifelo every ancient barrier, barrière ancien every ancient mountain, montagne ancien all perpetual hills ezala colline that have stood perpétuelle against the generations that came before me. oyo etelemeli génération ya Right liboso na now ngai I pull you down. sikoyo nakweyisi Right bino now I pull you down. sikoyo nakweyisi bino Right now I destroy you sikoyo nabebisi yo in the name of Jesus. na kombo na Yesu. Every barrier standing on my way, barrière nyonso etelemi na nzela na ngai ekateli ya bashata whether visible or invisible, ezala visible te you pe are visible destroyed right now. obebisami You sikoyo are destroyed right now. obebisami You are sikoyo destroyed right now. Oh, baby, sami sikoyo. lekatoro boshataba mekoteli ya balalo bakose eke parama ya kante lebabo shaba In the name of na Jesus. kombo na Yesu In the mighty name of na Jesus. kombo na nguya na Yesu In the mighty name of na Jesus. kombo na nguya na Yesu. David said David alobi in Psalm 118 na psaume 118 and verse 10, verset 10 he said, all nations compass me about, alobi toutes les nations m'environnaient but in the name of the Lord, au nom de l'Éternel I will destroy them. je le taille en That's pièces. the level they compass me Verset about. 11 elle m'environnait Yeah, they compass me about. m'enveloppait But in the name of the Lord, au nom de l'Éternel I will destroy them. je le taille en Verse 12, pièces. they compass me Verset about 12. like bees. Elle m'environnait comme des They abeilles. are quenched under the fire of the thorns. Elle s'éteigne comme un feu de pine. For in the name of the Lord, Au nom de I will l'Éternel, destroy them. je le taille en pièces. Right now, every barrier Siko barrière nyonso. that is edging you in, Oyo ezali kokanga yo. every barrier Barrière that is nyonso. closing you in, Oyo ezali kokanga every yo. barrier Barrière that nyonso. says you are not going to make progress. Oyo ezali koloba kosala progrès In te. the name of the Lord, Na kombo na Nzambe. tonight they are destroyed. Na poko lelo bebisami. Tonight they are destroyed. Na poko lelo bebisami. Every barrier that said your marriage will not hold. Barrière nyonso lobi ete mariage na Every kosala barrier make. that said you will not prosper. Barrière nyonso lobi ko Every prospérer barrier te. that said your children will not come. Barrière nyonso lobi ete bana na bakoya Every te. barrier that said you will not make progress. Barrière nyonso lobi ko osala progrès In the te. name of the Lord tonight, Na kombo na Nzambe na they poko are lelo. destroyed. Ebebisami. In the mighty name of Jesus. Na kombo na nguya na Yesu. Thank you, mighty Father. Merci Nzambe na nguya. In the mighty name of Na Jesus. kombo na nguya na Yesu. Every enchantment and divination Oyo ezali libabe nyonso pe soloka. that have marshaled against you, Oyo basila kolakela yo. every projection in the night, Projection nyonso butu. every mention of your name Kotanga nyonso kombo na before butu. idols, before strange altars, Liboso ya banzambe pe ba hotel wherever témoignage. they have taken your name to, Bisika nyonso babema kombo na yo. before any strange altar, Liboso na ba hotel satanique. everywhere they mention your name for evil, Bisika nyonso bazali kotanga kombo we na send the mabe. fire of the Holy Ghost Totini moto molimo to mosantu. consume them. Mpona kotumba Every bango. coven of witchcraft Oyo ezali soloka nyonso. behind any affliction of your life, Na sima affliction ya vie na yo. every astral projection, Oyo ezali ba projection astrale. every satanic vision, Oyo ezali ba vision satanique. every demonic dream, Oyo ezali ba ndoto satanique. right now by the power of the Holy Ghost, Sikoyo na nguya molimo right now by mosantu. the power of the Holy Ghost, Sikoyo na nguya molimo right mosantu. now by the power of the Holy Sikoyo Ghost, na nguya molimo we mosantu. destroy them, we Tobebisi destroy bango. them, we Tobebisi destroy bango. them, Tobebisi we bango. destroy them, Tobebisi we bango. destroy them. Tobebisi In bango. the name of the Lord Jesus. Kombo na nguya na Yesu. Jaselebo shekuzwa. Eh ya bashaka taba. Jamare ya kekuzone Mando lobo bodekezia. sante lo mamo shaba. Jaima zelebo tekuzwa. Ekepelika roba do saba. Everywhere they take your name to, Bisika nyonso bama kombo na yo. fire will answer against them. Moto koyano na The bango. fire of the Holy Ghost will consume Moto them. molimo mosantu kotumba In bango. the mighty name of Jesus. Na kombo na nguya na Yesu. Yarebo sekushebrea. Emendelegederebe. Tonight, Na
Every satanic manipulation satanique against your life has come to an end. contre vie na yesuki. Every satanic Manipulation satanique against your life has come to an end. contre vie na yesuki. Father, we give you glory. Papa te pèse yon kembo. Father, we give you praise. Papa te pèse le coup. Blessed be your holy name. Comment na ye pambo. For you that you have been afflicted, Pona yamo to zali affligé. storm, tossed, Ozali bambonge beti. afflicted, tormented, Ozali affligé debased, tourmenté. harassed. Yozali I arrasé. declare to you tonight, Na déclaré likolo poko the end lelo. has come to every work of affliction Suka ekomi na misala nyonso in affliction. your life. Na vie na yo. I declare tonight by the word Na of the Lord, déclaré na poko lelo bana and nzambe. the end has come to every form of affliction in your life. Suka ekomi na forme nyonso affliction na vie na yo. I declare by the word of the Lord tonight, Na déclaré na bana nzambe na poko lelo. and the end has come to every suffering in your life. Suka ekomi na souffrance nyonso na vie na yo. Whatever you were not able to do before, Nyonso zalaki capable ya kosala Rise te up. avant. Telema. go forth Kene sike Rise liboso. up. Telema. and go forth Kene liboso. in the mighty name of Na Jesus. kombo na nguya na You Yesu. have been stranded in time past. Ozalaki coincé dans le You don't passé. know the way to go. Oyebi te nzela nini kokende. Right now, you will hear a voice from behind you saying, Sikoyo okoyoka mongongo na nsima this koloba. is the way, this is Nzela the way, yangoyo, nzela yangoyo. this is the way, this is Nzela yangoyo, the nzela way. Walk yangoyo. in it. Tambola sikoyo. In the mighty name of Na Jesus. kombo na nguya na Yesu. Father, we thank you. Papa totondi yo. A glorious high throne Oh, tron na yo is a ezali place levé. of our sanctuary. Yango na ezali esika A sanctuaire. glorious high throne Oh, tron na yo élevé. is a place of our sanctuary. Ezali esika sanctuaire na A yo. glorious high throne Tron na yo élevé. is a place of our defense. Ezali esika de God is in the midst of us. Nzambe azali kati na biso. We shall not be moved. Mpe biso tokoningana te. God shall help us. Nzambe akosunga biso. And that right early. Na tongo. We thank you, mighty Father. Totondi yo Nzambe na We nguya. praise your holy name. Tokomisi kombo na yo. Thank you because tonight you have uttered your Merci voice. po ete na pokwa lelo yo talisi Thank you mongongo na because you yo. have uttered your voice. Totondi po ete yo tandi The mongongo na stormy yo. waters are calm. Bonge nyonso ekangi The monoko. raging sea is calm. Mai ozala koningana The stormy waters is calmed. Mai ozala koningana That even wind is stopped. mopepa mabe esuki. There is rest on every side. Eza na bopemi na esika Peace nyonso. like a river. Kimia lokola And ebale. righteousness Epe boyenge as the beni. waves of the sea. Lokola oyo ezali. Thank you, mighty Father. Monene ne bale. We Totondi yo praise your papa. holy name. Tokomisi kombo na yo. In Jesus' mighty name. Na kombo na nguya na Yesu. Amen. Amen. God bless you tonight. Nzamba pambolo na pokwa lelo. And the Lord cause His word to come to pass in your life. Petikete nzamba akokisa eloba na ye na vi na As you yo. bend your knees in prayer by faith. Wana ezali kofukama na kondima Don't na listen to the losambo. voice of the devil that tells you God cannot do it. Koyoka mongongo satana te koloba ete nzamba akosala yango te. I can tell you the spirit that tells you to pray Na koyebisa yo mongongo ezali knows koyebisa that yo. God has done it. Obondela azali koyeba ete nzamba asasali Keep yango. rejoicing. Koba na Keep kosepela. speaking. Koba na koloba. Your answer will come. Réponse na yo ezali koya. And that without fail. Pe yango ekoshiwe te. Jesus' mighty Na name. kombo na nguya na Yesu. Congratulations. Tonight. Félicitations na pokwa lelo. God bless you abundantly. Nzamba pambolo abonda. I hope to see you tomorrow. Pe nazali At kolike our komona communion lobi service. na culte na biso ya God bless communion. you, Jesus' Pe name. nzambe apambolo na nguya nyonso. Amen. Can we Amen. share the goodness together? De partager le bonheur à l'unisson, Surely, oui, le God's bonheur goodness et la and grâce mercy nous shall follow us accompagneront tous all les the jours de days of notre our vie lives, and we et shall nous dwell habiterons in dans la the maison house de of the l'Éternel Lord forever. pour toujours. Amen. Amen. It's my year of breaking limits. C'est mon année de briser les limites, c'est aussi So mon then what partage en eyes have Christ. not seen or Ce ears que les yeux heard n'ont point vu, ni shall les be the oreilles order of the entendu, day sera ton in my expérience life durant cette année this 2020. Ce sera aussi ton partage. Félicitations. Congratulations. Amen. And Amen et Amen. akutisanga na famia buzambe na betelo lisolo ya kama